Folo Milabino, Kisinzora, non mais mon apoto par rapport à Moussa Lozo Sala, Ozo Lobela tous les musiciens Yambo Kanabiso. Et ça non m'a bêté, mais Koloba Teki, Ndengi Azo Sala Moussala Nae, ko féliciter ko Folo Mide, ko féliciter Héritier Watanabe, ko féliciter même les musiciens Nabiso Minene, et ça pour l'intérêt. Toloba pe wera, on me met la Zénith. Belé le loba comme quand on dirait qui s'nzora ndazolo bela kofi pour intérêt moko boye ba memaye na poto na yu arena eza pona bongote et belé le loba mona qui s'nzora ndazo féliciter Héritier Watanabe mi ange mi démon a bet album na très bien ba to belé ba lobi eza pona profit po ye ba memaye pe na poto pe Héritier Watanabe or que eza bongote qui s'nzora za bandeko ba na poto qui s'nzora gagnera na boulot na e lelo oyo soki sindoro lobela kofi eza pona musique azolobela ba leader na biso na musala kitoko o bazali ko sala ndenge biso pe ba journaliste ba chroniqueur to lobela ba artiste musicien ngai salinga pasi komona batu bo critiquer Kisindora ke azolobela po ba memaye na poto po nani ameme na poto. Ba visa o ba mboka oyo kenda mboka belé o ya laksi batu ba moni quand même oui ba moni pena ke Kisinzora kenda boye asala boye mais ko lakela Kisinzora alakeli mitema ya ba kofi e be baba mema ete na sepeli bongo en tout cas on a bi aye ko sa boulot ko Folo Midaza grand na mboka oyo ko loba route ba jeno ba no misika no ba kulutu na bango ba komi pe pembe mona ko Folo Midete mais mutu nyonso sala musala bien na mboka na biso artiste musicien nga sepeli na wata bimisi mi ange mi demo et saninga kitoko na sepeli na Weranson makasi na sepeli na Jibem pia na makasi na sepeli na Frère makasi na sepeli pe na Fali makasi na sepeli na babina filet ba fa brigaz ba déplique pomba ko loba kutute ba vibratoire kolobate mais lelo oyo même ba rebo non c'est pena bango ba inos ba Gez Fabulous ba Gez Mawete to c'est pena bango mais ko lakela o Kisindora lakeli pour pas comprendre que eza na ndenga mabete mais asali yango tango bimi alaxi passeport na e po na biloba loba ya batu na ba musicien bazo tinda batu ba finga ye esali e pasi alaki ki mwana na ene mission na ngai bomona ki mwana grande finda koli ala kisaki mwana Kisindora mais le lobe mwana Kisindora yoka ke bozolo bana mama na e biloba loba na TV azokumisa kofi ne héritier pour intérêt mo pour ba meme poto nani ayebisi bino ke Kisindora azan intérêt na sima mission na biso Yanganda taba chez Jonga de awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko pe elengi soso ya kotumba ngulu ya kotumba poaso ya kotumba esengeli koyeba ke chez Jonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche awa nde sika ambiance ezali kolala adresse eza kaka se moko chez Jonga de weekend boza deja ya kosepela chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4 yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te oza kulia oza komela oza kopina pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na ba artiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya defwa te na bakunga ya kosakana te et puis chaque dimanche sombele suka bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo yende muta konde ko palola awa boko sentir betue ba ou différence yena Malolo. Oui frère, Babi Tchonga. Futur. Hein? Nous te recevons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Tchongaske. Chez Tchonga. Soki olingo sala ba réservation, obengi na ba numéro oyo. Pe ba ko servir yo joli kitoko. Chez Jonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soit Événement. Double S Prod présente le maestro Fabregas, le métis noir. Livrera pour la première fois en Europe un grand concert le samedi 13 novembre 2021 à la salle prestigieuse du double mixte à Lyon, Villeurbanne. Accompagné de son groupe
Villanova, ils promettent un spectacle inoubliable. KGT, appelez-moi Kyrios Kozarati de trop. Fabrice Nama. Deko mwasi pe ya mobali Bosonzo tezali moko ya ba 5 organes d'essence to sengeli kobatela. Sur le trône du cosmétique, il n'y a qu'un seul monarque, la fondation GLB. Mes amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Déborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine les taches noires, de vergetures, de tampons, le lait de beauté Déborah à utiliser matin et soir. Lait de beauté Déborah, il y a un des kilés. Le lait de beauté Déborah, assimilable aux pommes brunes et aux pommes marronnes. Lait de beauté Déborah, azo bengana tache noire, cicatrice, tampon, cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, Fondation GLB, na pesa yonini. Fondation GLB, zonga kizamba, ekota kilibinja, basoko, mandaka, mata, basangusu, tine yali, poani, kuluka njete, esa la bino nini, Déborah. Mafuta Déborah, esa mi la plante naturelle. Mafuta Déborah, ekati bango baoba. Mafuta Déborah, ekati, kata, bao. Mafuta Déborah, sucre mafuta. Nos contacts sont disponibles pour toute l'Europe. Irlande, plus 35 38 92 31 56 48. Kinshasa, plus 243 97 70 36 457. Ah, Fondation GLB. Ngai na bino simbali sakanya. Mafuta Déborah, kilelo. Cabinet cosmétologique Dr Guilain le Bourgeois. Zambé à l'opposo. Au combat qui n'a pas le quoi ya nyama, le kola ya nkewa, loke c'est topengando. Docteur Guilain le Bourgeois a zongi sa poso na net na film. Pour être très belle et naturelle, fréquentez Guilain le Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret c'est Guilain le Bourgeois. J'ai de la peau. Capador ta Guilain le Bourgeois. Ya boye basui wapi. Basero balinga cimenterie vanda. Ta ya kano. Ta ya android. Ta ya kilo wanga. Osui wapi. Côté Guilain le Bourgeois pour pouvoir l'opposo. Pour vivre parce que pour avoir besoin de place dans mon quoi. Pour prendre penda beauté. Olingi bando penda beauté. Oza na poya ba bébé. Oza vraiment taille bien. Tibeleza malunga fuma mwela. Trouvez-nous sur boulevard Lumumba sur arrêt Bethany en face de la Robank. Nous sommes à IPC, Bandundouville, Matadi, Anangola chez Nganda, Maman Monique na Marthe à Luandaville. Cabinet cosmétologique Dr Guilain le Bourgeois, une réponse potentielle à toutes les peaux malades. Mesdames et messieurs, merci d'avoir choisi votre émission PC La Plus Plus, toujours présentée par Mathieu Boncher 001, Mathieu Boncher, charge de la jeunesse congolaise. Mathieu Boncher, aujourd'hui, face à Martin Engi double vitesse à Fizé, tout reçoit la moi en famille et à Congo, par rapport à ma propos à Kisinjora. Kisinjora, et l'on ni sali, à la kela, mitema ya Kofi Olomide, na motema héritier Watanabe. Bami maye na potote. Est-ce que musala Kisinjora salaka abonde la kayango po ba maye na Paris tona ba concert? C'est le sujet qu'on va parler avec Martin Engi double vitesse à fusée. Respect beaucoup à mon ami Saki Semanda, patron depuis Istanbul. Merci à Glody Luyundu, la respect à Sam Kunku le nécessaire. La joie à Mado Pichuna, femme très forte, et sans oublier Nadine Ilodi Antibal double brassard, Mamana Julia Bazuapi, respect à vous, et merci aussi à Léa Dimbi, maman sociale depuis Ottawa, respect à Matou Idole, papa la Matou Junior, et Tobo Sanité
Yuyu Kabwiku, le célèbre Njilwa, manager privé, Moninga ya Alain Sokoto, Dadi Yakuza, Bozamo Ebele, Yakotala, Mathieu Bonché. Martin Engi double vitesse, Mbote na yo mwana mboka. Mbote Mathieu Bonché, full boss. Santé boni. Ouais, santé très bien. Na Ngolo Nzambe, Elengia Congo TV, chaîne Moko, Otobengaka. RTNC à YouTube yango ceux qui moi santé za bien te to bi ke Tracy Melenga pro ba mama Glody Diasuka ba ça moi système OK mon hôpital au Salima Boy donc toza organisé na Katelenga Congo TV na pesi la million place azali mbote po azana motema ki bo mama Glody Diasuka la million nzamba pambolo toujours liboso Tracy Melenga pro Elenga Congo TV. Voilà, merci beaucoup Martin Engi double vitesse lelo yo tomoni ba propos ya Kisinjora moro tozarane na mboka oyo Madame Christine ba propos na ye ngo moni azolela na télévision d'abord komona Kisinjora bongo et salio d'abord boni ouais et ngana sepeli kutu makasi ndenge aleki na TV alobi yango salinga bien po Kisinjora za mutu moko travara makasi lelo ba trophée o ba opesa batu ebele il faut y azwara ba trophée ebele a travailler na ba orchestre moko ya minene aleke pa ya JB akepa ya Kofi a travailler na Fali lelo azolobela ba wata azolobela ba nyonso en tout cas Kisinjora na félicité yo vraiment na bitumba auto ba combattante donc muta makasi ndeye ya bundi asali trop na monde la musique ba leader a minene ba ebié lelo komona Kisinjora aleka lelo a s'exprimer aloba o uti kat na e ce qui est dérangé et salié passe. Kisinjora a vivra na sima kofite, a vivra na sima watate, a vivra na sima falite, a vivra na makasi na e na musala na e. O esenga ke azana succès ba chaîne belé ba lukaka e. Ngana sepeli kutu nda leki alobi. Po ebele lelo ba komo kansondere Kisinjora nda zolobela Kofi pour intérêt moko boye ba memaye na poto na yu arena. Eza pona bongote ebele lelo ba mona Kisinjora ndazo féliciter héritier Watanabe mi ange mi démon a bet album na très bien bato ebele ba lobi eza pona profit po ye ba memaye pe na poto pe héritier Watanabe or que eza bongote Kisinjora za bandeko ba na poto Kisinjora gagnera na boulot na e lelo oyo so Kisinjora lobela Kofi eza pona musique azolobela ba leader na biso na musala kitoko o bazali ko sala ndenge biso pe ba journaliste ba chroniqueur to lobela ba artiste musicien ngai salinga pasi komona batu bo critiquer Kisinjora ke azolobela po ba memaye na poto po nani ameme na poto lelo soki poto ezana ngo kofolo milabino Kisinjora non memo na poto par rapport à musala ozo sala ozo lobela tous les musiciens ya mboka na biso ezana ma bete mais koloba teki ndenge ezo sala musala na ye ko féliciter ko folomide ko féliciter héritier Watanabe ko féliciter même ba mission na biso minene eza pour intérêt to lo ba pe wera o meme na Zénith eza pour na bongo te ngana sepela kinde o laksa ki passeport na yo ba visa o ba mboka o yo kenda mboka bele o ya laksi batu ba moni quand même oui. Ba moni pena ke Kisinjora kenda boye asala boye mais ko lakila Kisinjora alakeli mitema ya ba Kofi ebe baba mema ete te na sepeli bongo en tout cas on a bi ayebo sa boulot ko folo midaza grand na mboka o ya koloba route ba jeno ba no misika no ba kulutu na bango ba komi pepe me mona ko folo midete mais mutu nyonso sala musala bien na mboka na biso artiste musicien nga sepeli na wata bimisi mi ange mi demo et salinga kitoko na sepeli na Weranson makasi na sepeli na Jibem pia na makasi na sepeli na Ferre makasi na sepeli pe na Fali makasi na sepeli na babina filet ba Fabrigas ba Déplique Pomba koloba kutute ba vibratoire kolobate mais lelo oyo même ba rebo non c'est pena bango ba Inos ba Gez Fabulous ba Gez Mawete to c'est pena bango mais ko lakela o Kisinjora lakeli pour pas comprendre que ezana ndenga mabete mais asali yango tango abimi alaxi passeport na e po na biloba loba ya batu na ba musicien bazo tinda batu ba finga ye esali e pasi alakisi ki mwana na ye émission na ngai bomona ki mwana grande finda koli ala kisaki mwana Kisinjora mais le lobe mwana Kisinjora yoka ke bozolo bana mama na e
biloba loba na TV azokumisa Kofi n'héritier pour l'intérêt mo pour meme poto nani ayebisi bino ke Kisinzora azan intérêt na sima mission na biso yango moni po na ntango alakela bi ba demo ba kote la bino bobosa na ngai po bo mona ke azan intérêt te et pas Kofi Olomide Kisinzora azape l'intérêt te pas wata Kisinzora abundela ka ba mission na biso alobara po Kofi asala musa kitoko yango alobela Kofi tango alobela wata po album na esimbi ezan on ndenga mabete tozela pe album ya batu misusu JB le bimi balobela pe JB ceux qui pe Zenith awere simbi balobeli Félix Oise kwa kuna pas obeta concert Fabregas pas dans la concert ba on nyonso batu nyonso ba nango na fere eloko eko simba tokolobela ngo même harmonie ngana sepeli na Kisinzora ndole kina TV olobi bongo po banguna na yo na bato mitema mabe o balingi ba bebisa moral na yo ba comprendre que oliaka na sima ya kofite oliaka pe na sima héritier te o sali bien na félicito makasi Kisinzora maboko o sali boulot na bien o bandi boulot kala ti lelo bato bakoka kote o zande ti nzete moko telema o bato bakataka na zambe ko ya raté ya on biso Kisinzora ti lelo ozo sila te ozaka ndozali Kofi Olomide muninga na biso te e nyonso to fandaka bato bakomo critiquer Kofi Olomide eza en sens te. Vous comprenez? On a félicité pour à la qui si visa na passeport na e bamboko ya kenda bola ke la e mabe ba demo bokota po bomona ke azana intérêt à profiter na intérêt à héritier te mais à sala ka musala kitoko pa ba Kofi na héritier. Donc Mathieu Bonche. Il faut dire merci beaucoup à nos stars congolais comme Kofi Olomide, c'est parmi les icônes de la musique congolaise. Photopé Saga Kofi respect et belé. Nalobarango tant c'est la Kofi monument yango parce qu'il est encore vivant. Parce que Kofi a sala trop na musique à Congo. Lelo yo bato belé tozo sepela na bango grâce à Kofi Olomide. Ce qui Kisinzora a eu initiative to azwa akumisaka Kofi mabeza wapi. Est-ce que biso ba autre ndaka ba concert to couvrir ba événement tozaka bana misala ba tebele ba traiter Kisinzora moi la musala yo Christine Ozinyo sozo bonde la kaka pona yu arena ba mema yo po wata mema yo Istanbul na ajina yo bonche et bongo soki ba meme na poto wera mema ba banani amema ba to na bita ba papi mboma wera mema ba to bele ajoe bangato bakenda poto wera mema ba to waze kwa mema pe batu na poto jibe mema ba joka ba mema musala na yo nde botelo mbuma kitoko o comprend soroloni manga o robota manga sorolona gyo soki mbila e robimiselo mbila o comprendre oyo loni yango ezobotama asa musa kitoko félicitations na Kisinzora et bongo lelo oyo po misa memo na poto yo ifondo bandolo non yo sa musa nende sengeli comme meme na poto za vol bana poto bana Asie bana Europe bana mokili mobimba na memeli bino bonne nouvelle lelo na Crème Miracle o eza produit naturel et ça me bongo na soya mbamba c'est 3 ans. Ça te traite, ça rajeunit la peau et ça embellit ta peau aussi en même temps. Tokutana bongo le 30 juin, oyoti le 3 juillet, na salon David, bana nyonso ya Paris, na Saint-Denis, tokutani na salon David. Ozu métro et kendara Strasbourg, tokutana wana na salon David. Crème Miracle zana na réduction ya kafu il y a 20%. Il y a qu'un problème na yo ya peau, ozana problème ya vitiligo, ozana problème ya non-uniformité du temps, ozana problème ya bouton, ozana problème ya tache noire due à l'hydroquinone, ozana mwana ya albinos, ozana ndeko albinos. Yo nyoko makana problème ya peau, ozana bandeko bazana Afrique, ozana bandeko bazana Australie, ozana bandeko bazana Canada, na Belgique, na Quepan, na Irlande. Bonne nouvelle les que tokutana du 30 juin oyo na 3 juillet Crème Miracle zawana na maman Tina la Fez l'international maman ya Crème Miracle azana Paris pour na ko servir bino boya na ba problème na bino Crème Miracle éco résoudre ango. Notez bien c'est la seule crème au monde qui a été fabriquée à base de la bave d'escargot pur. C'est 3 années, ça te traite.
ça rajeunit ta peau et ça embellit ta peau. Tu peux mourir 100 ans, mais toujours jeune et toujours belle grâce à la crème miracle de Maman Tina, maman internationale, l'ambassadrice de la paix, la dame du cœur, Maman la Fès, Abengi Sibino, Boya de partout dans le monde. Notez bien que réduction Ezaya 20%. Maman Tina, la dame du cœur, la femme avec un cœur en or, l'unique et la seule femme, le vrai et l'original. Abengi Bino Boya Ebele, balanda yesu pona mapa, biso tolanda Maman Tina pona solution à l'opposition na biso. Balobi na crème miracle ya Maman Tina la Fès, yaya, baya kaka e. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Aujourd'hui, Maxi Bien-être est reconnu comme la solution idéale pour le maintien du bonheur au sein des couples. Même papa 80 ans, sur un mélango, à ce qu'il n'a déjà 25 ans. Oui. J'ai récupéré ma jeunesse. Ça m'a sonné de tous les mots. Et ça les produits. Oh, il y a comme là, on a bateau, nous autres, ça fait belle. Ah bon? Maxi Bien-être. Alors on peut ça en force. Il y a pour petit liquide. Maxi Bien-être peut aussi être utilisé comme une solution indéniable aux problèmes d'hémorroïdes. Ce qu'on met Maxi Bien-être. Ce qui coûte maladie dans nzoto. La Maxi Bien-être, c'est pour soigner yo. Oh, mon Congo passe, oh, fatigue. Abou bien. Maxi Bien-être est une solution buvable, très facile et pratique à utiliser. Ouvrez la boîte Maxi Bien-être. À l'intérieur, 6 sachets portant le logo Maxi. Ouvrez le sachet par le bord, versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Alors, ce qu'on met Maxi Bien-être, il y a un monde qui a fait un moutuka, na minu, na bende balé na minu, na bende train na minu, petit simoki, na yamba bio na minu. Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. na telema na toza awa tai toza awa tai ya Maman Nicole Malonga donc aza partout dans le monde. Toza awa tai ile makambo Maman Nicole Malonga telemi wana mima hata sula milaite anabuaka na ngatai Maman Nicole Malonga makubia na kumakelo mkusi sa complexe una solinga mezi nyoso linga solinga ekokayo kota papa nebiso Yasika Eye. Avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Double S Prod présente la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Accompagné de son groupe, Cultura Pays Vie, il
seront à l'affiche au Centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan. Où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser. Volonté à Kofi ou bien volonté héritier Watanabe. Azan intérêt na sima mission wana te. Yo sala musala na e. Kutu qui s'indora a boulé la route ba poto ngote a boulé ba ne ba yu arena te. Eza volonté à Kofi ou bien volonté héritier Watanabe. Vous comprenez? Batu ba lobela ma be Kofi atememe na poto. Musa problème ezani. Bon chez ata yo pe ba memio. Problème ezani. Donc batu seke ba masa na wana pe ba oyina yo. Botika qui s'indora sa musana. Ne salinga pasi aloba bongo te. Mais comment on est comment leur sa passeport na ye. Donc et là c'est que anyonga ki na mutema et sali e passe. Ah sepeli na le kisipo bato bazo kanisa ke qui s'indora a sala rapport intérêt. Kutu bon chez mais encore ça peut pour intérêt qui s'indora se sacrifier à trop pour na Kofi pour na bato belé à se sacrifier à peu pour na Fali tout le monde a yango ba série wana. C'est parmi les jeunes filles à l'époque. Azozo bazulema wana zo mema bona ba télévision. Wana zagi pa ya Jibem Piana. Alongo wana a commis na F victime. Il a fallu pour à l'époque. On comprend donc azam muto photo féliciter, muto so sala musala na ye et loko nyonso méritera bongo. Azaba ba fi mususu te otomona lelo srindeni. To félicitera ye na nenga zalaka asala musala na ye bien batu ba sepela na ye. Et puis batu faut ba ki sinzo aza porte-parole ya Kofite. Aza porte-parole héritier te. So ki na bureau Kofi okuta bedi bazali ba merveille rambo bazali. Asala musala na ye pona barti se mission na biso oyo bazo pesa fierté na kati mboka na biso ndeti ba Kofelo mide ba héritier Watanabe ba Weranson ba jibatu nyonso alobela rabango lelo oyo ata pona intérêt c'est normal eza boulot na ye il faut zo di foot nango siko ya bino sali passer ta ba commentaire bato bazo commenter na ya kofinga na mitema mabe. Nga salenga pasi to na moni vidéo wana nabi ah c'est que qui sinzora sepel nango te côté bena mutema batu bali ko kitara batu valeur na musala batu basalara vraiment mama pona nga kutu o kende poto ba memo na yo arena pona nga il faut ba mema obligatoire il faut memo po ozo buka yango oyo lonaki orozwango ya malamu. Félicitations qui sinzora na musala ozo sala merci vraiment na part na nga Martin Engi double vitesse à fusée na langa fan na yo. Na lelo na musalo salara lelo oyo ba génération na bino bo banda boulot oyo batebele ba lemba batebele ba tika katana même ba katana mais nzora azaka makasi nzete moko ba katara et katana raté kisi nzora. Voilà, mesdames et messieurs, merci beaucoup, président Fanny Massaro. Adota la biso, donc le président Fanny Massaro, respect à vous. Et merci à Kingston Sono, le boss depuis Lyon, contrat, Alfred Dadi Misaka, garçon très responsable. La joie Amado Pichuna, Nabosa Niote, Badive Gaz Nagaz depuis Istanbul. Et félicitations à Christelle Yaba, Balobi Fondation Christelle Yaba, désormais Nakin, Torozala déjà, Maramoutou, en marche. Et respect beaucoup Nabatutu, Balingarabiso. On est là pour bien travailler, on est là pour bien expliquer Maramouya Malamu, Nabafan tout, au Batalara, Elengia Congo Télévision. Et pourquoi pas tant que mon moi baisse, mon Likambouza, photo le bilango. Martin Engi, mot de la fait pour l'émission à Lilo, na dossier Oya. Voilà, merci Mathieu Bonché, Nassir Karcha Sadik la Felandaise, Maman Social, Sungabana Esteban Goma, Azota Labiso, Junior Lang et les jeunes patrons, Nakat États-Unis, Azota Labiso, Fanny Massaro, toujours aux États-Unis, merci P, na DJ Tobise, merci na Chukuma Papa na Baby, Romel Mosengo Mobutu, na Pesio Bambo Théâtre, Fondation Fifi Djuna, Dadi Lukombo, le jeune patron, boutique d'habillement. Voilà. On a Dadi Lukombo. Bon, merci. Donc, on lobaka ke na luka Dadi Moula, na lukaye, il faut to solana nous, ma solo pour qui sinzora, batu bele ba romolinga basarana. Il faut to luka batu ya wata, to solo lina bango, badibaya, badadi Moula, to tuna nanu bango. Est-ce que
nde Kisindor aloba makambo na zan intérêt pe héritier Watanabe to rotuna il faut peto kende to solana ba merveille rambo to sola pena ba mission ko felo mide pona Kisindor oya loni yango il faut buka yango il faut to sola ngo parce que ba tebele ba romotonga bolo ba Kisindor azan intérêt pe héritier na Kofi oui à cause à peine intérêt parce que ça Moussa nazo sala il faut pas mémailler donc merci Elenga Congo TV Tracy Melenga Pro Glody Diasuka merci na Fabio Lamadi di Toza ensemble merci na mère Alice Massamba na Katia Suisse na Pesio Bambo Théâtre Mamanto à Lut Antoinette na Belgique merci na Bino Nyostou oyo botala rabe mission na biso ya Elenga Congo TV Martin Engi double vitesse affisée. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. On se retrouve la semaine prochaine, toujours avec Mathieu Bonché, Martin Engi, et pourquoi pas notre site qui est Elenga Congo Télévision. Respect beaucoup à Grande Dame, donc à Rota Labisso et Bambo Tebele. Merci à Yuyu Kabouikou, le célèbre Dadi, hein? Dadi Akuza, Bambo Tebele, et merci aussi à Alain Sokoto. Bazota Labisso depuis Paris. On se retrouve la semaine prochaine, toujours avec votre émission PCLA Plus. Mataba Kita, lauréat Mibali, tout. Yanjili Patrick Image, Arosomba Somba. Il y a moins 10 000, 100 000, 70 000. Ma pangonde ça la bien. On se retrouve la semaine prochaine. Merci na Peter Kachama, leader européen à Katia France. Peter Kachama. Donc décembre déjà le 28, à l'anniversaire, nous avons préparé déjà pour Azam Moto ya Motuya. Motuya. Peter Kachama, leader. Événement. Double S Prod présente le maestro Fabregas, le Métis Noir. Livrera pour la première fois en Europe un grand concert le samedi 13 novembre 2021 à la salle prestigieuse du double mixte à Lyon, Villeurbanne. Accompagné de son groupe Villanova, ils promettent un spectacle inoubliable. KGT, appelez-moi Kyrios Kozarati de trop. Fabrice Nama.